Ntango basali programme, il n'a pas fallu toleka sur na barappel là parce que toso oyaki déjà na décembre, na novembre. Novembre toyaka awa. Surtout que place deux fois mobima c'est beaucoup. Parce que tolekaki déjà bino tourne ebandaki mpo na bino. Donc il n'a pas fallu toyaka encore malgré tout bosengaki bolinga mpe bolembaka nzambe na bino te. Bino une fois de plus. Merci. Ndenge libota ezokoyikana vraiment totamboli partout partout na baselile ebele na oyo ebandi lelo ezokoba mpe kokoba. J'espère que désir na bino bolukaka epai na Nkolo ekokokisama. Lolenge mpe kondima ebatela mboka na moko moko na suka bongo na mboka na ya liloba oyo but principal nango mokolo ya suka moto na moto azonga na mboka na tata. Bisambeli mingi eye kolakisa bato sambela mpo ozwa oyo azwaka ata akozwa oyo abalaka te akobala oyo abotaka te akobota non. Nkolo alobaki bien na Bible, balingami bolingaka mokili te na biloko nyonso eza na kati na yango. Bien aimé, n'aimez pas le monde avec les choses qui s'y trouvent. Biloko nyonso eza na kati ya mokili yango wana ememi kokabwana na bafamille, yango wana ememi makunia, yango wana ememi zuwa, yango wana ememi baguerre. Richesse nyonso ya mokili Satan avandela yango mpo epesaka lolendo na baoyo bazwi yango, mpo epesaka kolela na bato bazangi yango. Mais étant donné que Nzambe ana besoin ti bozali awa, moto ya moto aza na jour abandaki, mais moto ya moto aza mpe na jour akolongwa awa obligatoirement. Kose preparaka mpo te mokolo ya suka milimo na bino emona mboka na ya. Voilà but ya liloba oyo cause liloba liloba na Nzambe eza na mokili kaka mpo ebikisa bomoi milimo na bino ezwa vie éternelle. Vie oyo ya se eza vie en attendant. Bino nyonso boza bapaya mpe baleki nzela. Ntango oza mopaya mpe moleki nzela, Yo olingi otonga building ekotikala. Yo olingi ozala na biloko tala riche. Riche asalaki azwaki asepelaki atondisi badepo nyonso ndako nyonso lopango ba biloko etondi. Abi molimo na nga mela lia tondisama na biloko osi osali. Avandi na chaise longue na osala zu te na mona zu pasi te nalia biloko nyonso etondi na ndako na nga mobimba. Avandi na esengo nyonso na, na butu. Yawe alongoli pema na ye, biloko nyonso etikalaki. Amemaki ata saki ya loso te, amemaki ata sakombi ya madesu te. Amen, bandeko. Na vie na yo kosenga toujours ka bokonzi ya likolo. Voilà ndeko na bino eyebisaka bino ke lilobo présence nango na, na miso na bino eza nini banda bomwana na classe bien sûr moto obandi na 4e année primaire ofukama kaka na moto ya mbeto na internat nzambe lakisa nga eglise ya solo na kosambela na mokili oyo mokolo na kokufa namona yo yo omona ngai ntina aza na se nayoka yo yo oyoka nga avant kolala avant kolamuka na dortoir bien sûr ndako na bino azoli grâce ya kovivre na baparent soit na bamikolo ensemble te mais ye moko mais alors na bando osenga nini kalakisa kaka eglise ya solo na kosambela na mokili oyo mpo moko na kokufa namona ye ye mpe amona ngai 10 ans rien que cette prière même na ntango ba examen naosenga te ke nkolo nazwa mayele nasala examen na travaille bien naza kuna te ezwama ezwama te mokano na ye kaka amen libota jamais nasenge mpa na tata ke nkolo ndenge nazotanga bakomisaka mosali na nzambe ide kutu wana kutu eya ndenge nini ekobanda wapi naza kutu na ide wana te me alakisa eglise oyo se abongisa soki ezali ocomprendre deja na ye na kinshasa mpo na bangomba kosambela moto aza na zone na pompage. Bayebisi ke eglise moko ya malamu emonani na Njili. Wana tike te, obeti makolo 5 heures ti na eglise na Njili. Nakoti na eglise, moninga mpe asepeli ndeko yawa. Natuni tata, bamemi nga awa eglise, balobi eza eglise. Ozali bien oza te, so oza te yebisa ngai. Yawe azalaka na bolingo na ye. Omona botie boye, on dirait elongwe. Abi awa, ti oye awa naza te. Naza kutu ata te. Oh, me nga nalongwe makolo na mbinza na ozone na pompage. Natuni bongo cérémonie bato batondi kuna balati bangwela bazotutuka bazosala makambo bazosakola eske makambo wana ya yo ye ya bato eyebisi nga ke oyo nyonso ozomona awa nayebi kutu yango te eza ya bango. Ah, ntango na banomona ndenge wana vision en extase nasutuki, nayebisi moto amemi nga frère awa omemi nga aza kutu te nani mokolo mokili aza te ayebisi aza kutu te. Ah, makambo minene na batémoignage oyoki alobi nyonso wana eza ya bato na baseremoni eza ya bato, nakoya lisusu awa te. Akoloba boye te, bakoyoka yo nga mpo naloba peut-être erreur mawa na nga kufa na ngai kozala mpo nalingi bosembo mingi me nakotika mpe bosembo te. Amen bandeko. Molimo eza nini? Ntango bouti na bapongi, soki otuni bandoto bolota, ekobima ebele bandoto. Voilà but ya liloba wana mpo na bato wana bazalaka na ndoto, azalaka na besoin ya camion te. Bokosolola na moto aza na France, bosololi oyoka na ndenge alataka na bilamba akolata, oloti na moto aza na Kisuka, oloti ye mpe na elongi na ye na ndenge alataka. Frères et sœurs, ame nde yango wana. A mwana, soki osambeli na voi ya lokuta, ekotikala komona lola. Soki osambeli na voi oyo esika tata aza te, ekomona miso na Nzambe te. Frères et sœurs, à quoi bon tous les jours okendeka na église, mais mokolo olali epai na tata oza te, ekozala plaisir malamu omona lo ozanga nyonso ya mokili. Liloba ye mpo na koteka te, liloba ye mpo na oyo abalaka ta kobala non, liloba ye te oyo azwaka mosala ta kozwa non. Moto aza na mosala akokufa mpe chômeur atikali, esalemaka te. Oyo abalaka ta kobala, moto aza mpe na libala akokufa, libala etikali, baza te. Oyo abotaka ta kobota, moto akenda koyamba mwana, akenda plaisir nyonso bu mwana atikali ye ake alekali mpona kotalisa ke Yawe atalaka nde makambo wana te. Eza nango ba accessoire, eza normal nécessaire mpona moto, mais eza nécessaire omipesaka yango te, ose focaliser mpona koluka ba bien matériel te. Tout ekotikala na minute. Frères et sœurs, landa Nzambe no mpona litomba te, mpona motuya te, mais oyo bakobika bakozala ndenge histoire ezalaki ya riche na Lazare. Tala Lazare na pasi na bwale, me mokolo alali akomi na maboko ya Abraham kuna na likolo. Me tala riche atondaki na nyonso, kolia bamete délicieux, mokolo alali na sufulu ya moto mpo azangaki bolingo ya koyebisa ata a Lazare aza moninga na nga, ata azangi natikele nalongola ata na sani boye napesa ye. Aboyi. Lazare baoluka bamiete, bafuye bamiete na se ya table na mbwa. Me tala milimu ndenge emonanaka, bamonani kuna. Oh Lazare, yo okomi kuna, Abraham aza na maboko na yo, tinda ye atangisela ata litanga mai. Abraham arépondre na distance oyo na moto oyo ata tono ekokoma te, kokauka mpe na nzela. Tala mpasi riche azwaki. Oyo bakangamaka na bien matériel, oyo bakangamaka na teka na teka, oyo bakangamaka na kota na kota na bala na bala, nakende poto nakende poto, oyo nyonso wana Nzambe abongisela moto na ndenge na ye. Ndenge bana babebe baza na maboko, ndenge nini mama ayebaka mpo nasombela elamba, me ye ayebi kutu na valeur elamba te. Ndenge mama alobaka a mwana akomi na nzala mpo nalesa ye, ndenge Nzambe oyo tata na bino azali kodispose temps na ye, ayebi problème na problème ozali nango. Oyo bayebisaka Nkolo sunganga, bazokomisa Nzambe lokola azangi koyeba. Nzambe na bino bozwaka ye bokomisa eke ayebi na makambo na yo nyonso. Osengaka te, sala kaka mala malamu na yo nde tata azali présent. Boboto no nde tata aza koassiste yo. Quelles que soient les conditions, akokangola yo na bitumba nyonso oza nango. Mpe na ame ya bandeko na biso matalike bala ntango ndenge eyaki. Mais bazalaki na mabota, bazalaki mpe bien, baoki kende koteka. Bazalaki na assurance ke ntango nakende koteka na poko na wana esa bana. Mosusu batikaki mbela ya meme tâche epa na bana, mwana sokola basani, mwana tia madesu na mai, tokisa na moto, ntango na wana tiaka mafuta, mwana tala ntango na koya na kosala boye. Mais ntango bakendeki frères et sœurs, sukaki ndenge ni paix à leur âme, leurs âmes sont parties. Mais tala bolamu na pembeni église Liloba, pembeni wana bato bayaki mpe na culte matinal, mais lokola bayaki kosambela frères et sœurs, ata makila mondimi esopanaki te. Mpe tala mama mondimi na mwana ye bazotambola, bakomaki pembeni wana lokola courant ezobenda bato, mwana constate ke courant moko mama bazobenda ye, eloko moko ezobenda mama mpo akende kuna bato bako abendi mpe mama na ye, me mpo na nini mpe babendaki te mama mpe abiki. Ndenge ezala na bandimi ata mibale, bataliki bala bandimi baza ebele. Soki liwa ezalaka meme ata 10 ata 20 nde basilaki, mais gloire à Dieu, ata makila mondimi moko esopanaki te. Pasi kaka mpona bandeko na biso bakendeki batiki mabota na bango. Lelo so basambelaka mpo bazwa bazwa, so basambelaka bateka bateka, so baza na nzela ya losambo ya bien te, frères et sœurs, mais so bazali na losambo ya bien nde Nkolo akebisaki bango, nde bamonaka ata ndoto, tala bandimi ndenge eyelaki bango. Me abendi mpe na courant wana mpe base sauve, babikaki ata moko te, ni mwana moko te. Evenema ntango eyaki, bamati kutu na etage, batongi ndako monene. Bato wana baa na determination, bazalaka pembeni na ndeko na bino, baka mosika na ndeko na bino te. Tala ndenge Yawe asalaki bango, ata moko azwaki problème te. Libota, botonda na bomoko, botonda na kondima, bolanda Nzambe mpo na litomba mokili te. Biloko ya mokili nyonso ekotikala. Landa Nzambe na yo, linga na baninga, koponapona te ndenge boza wana. Koba te ngai nalingaka ye, ngai nalingaka ye tel te, nalingaka tel. Non! Linga bato nyonso, mwana na Nzambe. Nzambe alingi bato nyonso. Yo mwana na ye olinga bato nyonso. Tel père, tel fils. Tel mère ola lingomba liloba eboyaka moto te. Tel tel fille. S'il vous plaît, boyikana, bolanda tata po ete mokolo ya suka bomonana na mboka na nkembo na lola. Vous comprendre bien, hein? Tosambela mpo bozwa bozwi ebele, hein? Bokonzi mokolo ya suka molimo ebi tosenge epai na tata Nzambe oyo tata mozasali kona se matolo mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule na bolingo no monene mpe na boboto no tata nzobi nyonso mpo na kobatela baponami no nyonso. Oyebi mpasi ya mboka na moko, bitungisi ndenge na ndenge, kasi yo nde moyebi, yo nde mopesi kimia kati na mabota. Bima na kolonga mpo na kolongisa libota no, yokisa libota esengo na biso ete boboto eyikana, mawa mpe ngolu ezala kati na moko na moko. Nguya mosantu esalela moko na moko na tete bomoi na bango ekwa bomoi ya seko. Nzambe ya bomoi, bolingo ya Tata Mwana Molimo Santu ekalaka likolo ekala mpe kati na bango, na tete otambwisa libota na boboto mpe na mawa mpe na ngolu ete mokano Tata ekokisama kati na babula mino na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth na nguya Molimo Santu libela libela kino bomoi na seko. Amen. Boto na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth. Merci Libota 100%. Merci ba ba délégués Merci ma frère, merci ma frère. Merci na basali na molimo ezali kati na liloba na pasi na esengo oyo banzambe na bino te kola pambola bino.